moi le fait c'est que namon na famille bozana yaya moboy abutaka mwana moko yaya na kufi oyo na famille bakoma ko bati na mwana muta ko iko finga mwana ate muta ko iko beta mwana wana ate tika mwana yaya na biso tika mwana papa ne fait c'est que dazali fait c'est que tete mwana tente c'est que di bata ile pes ba late émotion wana bakoma ko ikarné ko na donc so fait c'est non mwana ya titi non makambo wana ezate na pol politique ba yaga na émotion te fait so fait c'est que dazali bien oui to beti mabo so sali mabe ile photo lo bagaro sala mabe na ka oyo eza mabe ezali mabe soki ye mutapesi badon aya expliquer biso azimbongo wapi soki ezali ya credit ba expliquer biso bozong sango pe ndenge nini c'est ça le problème kaka ndenge yo mokolo ba ozala mutuna masisi ko vana nayo na pina bomi mutuna masisi mwana ya 5 ka babeta ki film ndenge mwana ya 18 ans na poso commentaire na otin non poso commentaire wo eza politique mon frère non poso commentaire eza politique ngene on a félicité chef de l'état omoni na loba on chaque fois ba tumsuku ba ko combattre ndenge nini donc tu yaka ko critiquer chef de l'état tu yaka ko critiquer gouvernement na ba critique négative tu yaka on so ba sai lika moko ya bien et singa photo ya to critiquer bango négative to encourager bango exacte ka to ya to finga bango et to ya to critiquer et malam na bango to lobate parce que des besoins ma casse parce que tu ebi salaire ya chef de l'état te wala za lokal boso Daniel Safou alo bango déjà va et bazo voter na compte mabunda loba chef de l'état a promette biso kaka ba jeep parce que ba nzo bando ba pesi bango 70000 dollars so ba 15000 dollars non biso ba promette biso kaka ba jeep ndenge siko dossier ezaleli tozo comprendre que ba jeep oyo ezali oyo chef de l'état a promette ka ba tu ya union sacrée si ça peut promettre ezali to lo ngola déjà idée à crédit parce que ça crédité parce que crédit na 2 ans na ba procédure so pesi wana ezali quelque chose impossible na ngodo OK siko yo na ka oyo to bandana ko kondani bato bozwate ko bandana ko kondani bato bozala acte ya ko pesa gouvernement na biso bazawa na te pona ko pesa ba député ba jeep fasa to pinira ki kabila faza la ndenge moko to opinion Félix Tshisekedi mabe auto dénonça qui a kabila non na tango ya kabila e ba ndo pesa ba jeep to bane ko dénoncer to sa ba marche to lo beza mabe na to ka Félix Tshisekedi to ye to lo bi ke non eza bien to komo lokela ngo ba argument assemblée nationale de pesi e sa to na bango mais na tango kabila po ani to ek na ba argument wala population congolaise zo landa to landa ba manda o yo ko passer pour na décision n'est pas jeep ba doit dimeva marcher ba sala ni ba oui ndet to dénoncer qui n'attend kabila ya moto de dénoncer siko que eza mabe ba ko pesa ba jeep tende to boya n'attend kabila ndet to boya ngo siko pona nga ba député ba boya ba jeep wana zonga ba zonga sambongo wana ba tongela ngo kelo ko msusu ba sama kambe fisi kana makambe bele bonga sa ango ko futa ba soda afuta ba soda ba soda bazana est kuna ba na mpame na biloko olia ba tinde ba biloko toka ba songe ba mbongo eko mate makambe ze pelele kana azo mbongo na tinde ba soda ba na est pona état de siège ma matériel.